Ici au papa nangai a ozomona oza province te eza Bakongo te eza Équateur te a toza la route université ozomona masolo ya potopoto tovandaka ntongo moko tomonika baye babukeli biso presse bamemeli biso mabanga bamemi bazelu bake nango tomonaka bayeli biso ba terre jaune yango baye batie bakisi ti lelo basundola terre jaune yango oyo potopoto awa nzela oleka eza suti tala nde eza na kokatisa 100 francs kokatisa 200 francs so na mbongo te mokati eza te tomaluwaka ye awa oyo je connais le Congo atambolana na katisa na totala ete azwi na ye mbongo ake na ye atiki bato basufri bamaison nyonso na université kangami donc bato baoteka te masolo ebebi parceke nayebi te toke na mboka nini po mboka oyo ko nayebi te so tosala nango nini so mpe totyango na basaki totya maboke toteka mutu kaka na etoyebi donc mato yaya donc ozomona route université ekenda ti kapisi ekenda kuna tu baétudia mpasi transport eleka asu te nzela oyo transport eleka asu te makolo avo katisa fo mpe ya mbongo donc toyebi te mbongo so tosala ndeni nayebi te tomalwaka boti cope nezana aboteli baya ya cope mwa 200 francs yaya pa vimbani donc cope ebotami awa donc ebebi mpo na bato mosusu ebongi mpe mpo na bato mosusu 200 francs mpo bwakatisa na mpo ozomona wana eza ofele te donc pesi 200 francs na okatisi cope yoyebi kaka kini kalai ngangu kalai technique donc gdg nyonso kokatisa na mpo na mokongo soki olati buti okatisi donc nyonso je fongwami awa baya baolia kitoko eza kaka kende o bazwa conscience baya babongisela biso nzela donc tokovivre na nzela boye te baya babongisela biso nzela ezonga normal vie ezonga normal vie eza su te na nzela oyo donc mutakuna kwa sombelo boye te mutakuna moya kati asombelo koto eza te sasa zangi mbonga porte ça sasa pe mutambo ana mbonga boti te moya pa kati asombelo koto donc activité tambola te ba maison kangami ko nzela eza te donc baya babongisela biso nzela oyo babokela biso ata mabanga nano soki baotya ata gudo nsima basopela so na mabanga efacilité bato bakatisa bazonga epe yango wana nde likambo transport komosuka eso donc oto bato batambolaka makolo songo ozwa transport akokwanga bafoke ti petit pont songo ozwa transport vite afokende ti eso donc oto nyonso omona nzela bato kamio ata moko te eleka donc nzela esekufa mituka eleka te mituka komosuka kuna esuka mpe na petit pont donc oto mituka eleka te comprendre merci c'est bon na babuka biso nzela afi baya kosala ti lelo misala esalama te lopo kokata ayo ekoma mobusu mbula ebeti potopoto kolata baboti kokata fofuta 200 francs kokata donc bakobe tu ya nzela oyo ekufi tozomonaka nde tozosala te nzela ebebi bakondisi bozoloba nini toyebi te mayambo yo osala so nzela ezonga ndenge ezalaki tovivre eza te na baprotocole botala bino université ndenge ezalaka université oyo ezalaki ti campus openga batika mpe na kuna tu le moyen kutu te okata wana fo pesa 200 francs bango bafabrike na ndenge na bango fo okata 200 francs okomaka na ngambo kuna na ngambo oyo tala kaka université donc moyen te tozosungana te olati boti na bango 200 francs so atambola kuna bapusi bapusi okoya avant hier petit moko amemi na ye moto amemaki na ye moto bakwei na potopoto bazobukana wati bazobukana wa do eza mawa mingi toleka te mawa na wewe akutu mpe kimi
transport ezalaka susu te yoko te mbata moto na mbata makolo kutu moye moto alekana eza te do nzela awa eza susu nzela te bazomona te ondo tia bango esika wana basala mosala mpo na biso bayali biso tozomona eloko mo basala malonga eza te etina mo soko tovote bango eza susu te Papa Diaz, sombule bete mawa nazo bango na mawa nasi ndungu la image mona boye bisaba ngo sabira baninga mususu awa mawa ya kubita kasi ona inoka next bana bato basalaka baprince babaki basala système ya basud africain système ya sika batie kaka te jaune batie col goudron te kayasi te lelo ketala yango yango wana tokobenga yango lufu bata moto kokwea bapolisie kutu koloba te likola moto bi bangi koya kobongisa nzela te mwana mombele po kota yolo 200 so dese eza te odindika na mabele wana ya lufu wana okomi jaune surtout elamba pembe nzambe na ngai mwamba koloba kuute soki elamba pembe kaka tashi kaka ba esili oboki nango neti terrasse eza awa mer moko terrasse oyo mer moko auta kokwea a lobi foza azala na ba 60 quelque akwea pena na bit tobule kutu mer adae tomola be mer tala awa evimai na façon moko seke tocomprendre te yango mboka oyo bateka ngo be tokabula mbongo ndamu beneni papa na mboka eloko ofele ezalaka te basambelaka mbula ebeta mukongo 200 soti batie libaya wana 100 francs aller retour 200 ou bien aller retour 400 c'est to comprendre tout ça tout kaka mboka ngo mutu azwa part na e nzela oyo banini ekobana ezo to baka kapela ti ezo eza ya kobeba ozwi ezo ti kipe ekotala benga kipe yayo tu wana eza nango ya kobeba poto na poto nzela eza nango te toleka te kame so euti kapela esuka nango na ezo oyo euta bakota kipe yayo esuki na petit pont nzela eza te nzela ekufi to comprendre te nzela dae kamaka mwa fort babi nakopesa comme exemple nesi lobi nakokoma na rond-point na souffrir wana na mbongo na poche nakomi na rond-point te ezala bila mbebi université eza nzela moko bakarela makasi vraiment batika onka boye négligent vraiment bamama kokweya baaccident donc mpasi mingi vraiment ndeko esi na kini eloko ofeleza bake surtout ngambo wana bazwi mabaya na bango batie avokatisa fo mbongo so mbongo eza te bato kamouta kokambo bamosusu baolukisi na babuti 100 francs katisi nakobosana tina mokongo lobi kutu moko akwesi mare bato ye apesaka 40 kilo ake mema mama bato apesi 95 baoma na katikati bongo makolo bomo tremble bato bakangi soni mama mokolo epeso akokende bapeyebani te nzela mbamo eza ine ekata eloko feye awa eza te bakomisa en commerce et surtout liboso ezali kaka banda petit pont ti awa na sikoyo ekomi kolongwa kapela ti rompone na surtout na place oyo ya kipe ya yo wana kutu place wana donc moyen eza te loba moto mwa moke likolo ya babeton wana azoleka na ye de place yango mambaka bosala na mambaka transport eza comme avant tout donc camion nango vraiment so eza na se moyen eza te en plus bacamion ebele kimi na komosa bademi terrain eza mpona faute na bango te eza nzela nde eza mabe ezobebisa mpe bakara mokima nango donc vraiment kolongwa vraimen dekapela jusqu'à rompena papa komi pasi moto komata nango moto mais bilamba kobeba basapatu kobeba donc
on m'a transmis comme il passe. Passe vraiment surtout quand c'est là. Il passe vraiment ça va. Il passe normal. Qui compagnie dans OVD, mais la jeune bâtiment va ça, ça compte mais université occupant mais va te point. Batona d'abord baza ba papa. Voilà que ça va conseiller ni exacté. Do sur la raka par rapport à G. Oh mais ni. Amoni na Congo toi na tout. Dans la caillasse, dans la ciment, il y a du bisoumo. Donc, si vous avez une décision l'élo, exemple, toi, lundi, samedi, ici. Tu as 3 compagnies. Ta ici. Mais ce qu'on est, c'est passé. Ma père, on va se poche, étage. Si je suis un manette qui va tomber là, il avait un terrain là-bas. Alors, ça, à côté de moi, il est incapable. Ok. Quand tu es capable, tu es là-bas, une situation. Ok. C'est là où c'est facile. C'est là où c'est facile. C'est la décision là-bas. Je sens que j'ai. Tu vas manger ça là-bas. Par rapport au débat bloqué, c'est là où le monde est. Ok, c'est pas bien. Le soir, il faut un esprit. Vas-y, la décision. Normal, les gars, tout est quoi. Qui m'y dit? Comment on va venir, mais quoi? Qu'est-ce que c'est? Baba, tu vas faire ma baron. Il y a vu ce que tu vas te la honte. Mon tour, comme ça, tu es bien handicapé. Excès de l'accident, trop. Si les gens sont là, ils ont connu ma casse. Béton, on est à Tika, on a prince. Ils va y avoir papa, on fait pas bambara de la bambara du polo. On se va le mouiller, on se met les musiques de l'Obaboué et on monte qui t'est scoop. Le pays est après une année, on va l'université pédale. On va faire un exemple. On va venir ici. C'est l'université. Si tu peux pas carrer les gars. Poto, mon so continue pour le mouvement. Moi, le pour moi, expliquer mais oui, le so continue à bouger. De chaque jour, activer de ça. Mais surtout quand on va parler, on va aller nous aider. Ok, on va faire. Au moins, la personne qui va c'est vous voulez le voir, c'est les petits. Au tiers du Colombie, tout le monde, le Colombie est mieux que les filles. Ok, c'est attends. Ok, ne fait ta mariage, je ne veux pas. Vous avez dit, et tu fais mon choix, bien attends. Responsable. Azon a Alouam. Donc, attends, tu vas te passer à la vie pour monter. La commission. Parce que, dans moi, on sait qu'ils ont dit. Et c'est comme mon mari, tu dois appeler la prince. Mais ok, c'est pas ça. Bon, ça, c'est là, et ça va bien pour la buisson. Tu sais une monte. Tu sais une bibliothèque, non? Tu ne sais pas une merde. Attends, on est là, où est-ce que tu as dit marathon? Bon, c'est un vrai papa. Bon, on a bien une sous-en. L'esprit a bien. Minga olo bezali. Na même na kanga. Na robi manasi la caméra mais na robi mati. Wa mona hando. Mais na robi mati mais non c'est na vraiment. Et surtout no télé na mingi. Père na biso. Tant à comboter numéro 1 à ville. À Sola. Au bon exception c'est. Ba te bele ba ina bi ba ba taler na beauté. Mais quand vous êtes capable de ça, de l'autre la décision pas. Ah, on m'a mis par la nuit. Ça va dire partout, on a des bons bouillés. Qui on va appeler ça, nous, Kanda, et moi, ça va. Bon, ça. On va contrôler le roi du sou, ils ont beaucoup de on a la confiance dans lui. David est capable de ça. Or, rien la libération, vous êtes capable de c'est là. Pardon, on a moi la signe. Étant que fils du pays congolais, la signe est là où il est vraiment bien, au moins vraiment normal. Oui,
soki ali bien na paramètre nyonso oyo ayiki université bato bazolela ezala bapale ezala bato baosala bapetit commerce na nzela eyisimba matro obongisa nzela normal omonaka échec kozala nango bien bosamba mingi bato baofinga baoloba kasi boprouve bango ti omonango te oza capable ya kosala yango nga nayebi tona mabanga tona na nsima tout eza a ozukaka bakompagnie ya bien wana opesaka ba championnat sotali poilo che sotali lobomba che sotali même babypass wana nandima bypass kolokwa neti lobi tolongwe pani rompe nga batiste evet kitoko sans problème embouteillage eza te eloko eza te osanti que voiture etambola normal alors mais pourquoi pas université na biso naobima na caméra nde na lobi oso na bimi naoyati na babiro na biro naoyati na babiro na biro mais nabomi kaka moto ntango toposition na famille kotekeza nayeba te université oyo mpenza bango bazwela badiplome na université oyo babosani mpenza oyo prince oyo etangisa bango yango oyo vraiment baokela biso mawa koteke bebi makasi koteke bebi bana kobuka na mwana ke classe alinga akatisaka na libanga boye akatisa boye mwana bukani est-ce que eza normal papa eza normal te baokela biso mawako luvalum prince ya luvalum banda kobenga yango oyo babosani yango bayokela biso mapo tobengi bakombo na bango nyonso tomoni su kombo tokobenga te baya kaka babongisela biso esili mpo wana avoleka desa siko nde ciboye moto ateka mikate aza na ngambo kuna po akatisa na pont aza na desa aya kosombela mikate to apesa desa wana kuna mpo na nzela yebisanga papa ata yo moko vraimen mpenza université komi lokola mboka ata kutu soki na nini na balubumba chango kuna na banini ezalaka basalite boye ezalaka basalite boye papa vraiment otokutu soki ezio kaka banda awa ekomi soki na 300 soki yo soki elibongo eza na transport na 1000 francs le retour opesi 300 ya moto ntango yo okoma kuna le retour yo ofuta ndeni koya ndako soki ofo préparer 2000 francs ya transport na koteka yango mpe na wapi ofuti 300 boye 300 na 300 600 ofuti transport mpe na minute ope mati 700 parceke oyebisa tosouffrir makasi okela biso mawa tosouffrir ofuta 1000 francs nzela eza bien te bandaka akapela tiokomi na ezo 500 ozwi ezo tiron po 500 ezali 1000 francs bandaka apela tiron po transport 1000 francs ya ndamu kapela ezo 500 ezo tiron po 500 ozomona ndenge eza 1000 francs sikoyo mpe so oza na 1000 francs tomona classe étudiant ozomata campus transport aller retour eza combien na batata oyo baosouffrir baosala te minerva likuta ya campus eza bobenga moto moko atindela bino sikoyo ya batransport chaque jour aller retour 2000 mwana ngo akozwa wapi vraiment akozwa wapi zwa mpe mama soki aza na maloba vie ekoma pasi soki obimi te mwa ozwa eza te tozofutela bandako tozotangisa bana ale nzela boye bapapa misala eza te bana bazosisa baklase misala eza te nzela ya pamba oyo nzela campus oyo mpenza nzela campus oyo bato batangeli oyo bazotangela bazozwela mayele babosani nzela babosani mpo nga nasombi boti na ngai mpo nasombi na mbongo mpo nasala mbongo bazokatisa na 100 francs alikuna na ngambo alati ayeboye kote oyo mosusu alati ake kuna 100 francs nga nasombi yango ya pamba nazwi babrike na nga natandi wana mbongo ya pamba te nakende koluka babrike natia wana mpo bato bakati te ya mbongo omoni ekole wana mwinda soki nzelo babongisi yango te mwinda wana bana bakataka na pusi mwinda wana année prochaine soki nzelo kozala kabo ekole wana ekozwa bato te po mama nini oyo akolinga mwana na ye ayaka akozonga na ndako boye uniforme nyonso bebi bazokotisa bango na pusi eza propre te capital nzela eza te
kasi yo landa nzela otala yo moko te banda kapela ti rond-point nzela eza te mituka eleka kaka ya kebakeba me banda kapela ti commune 500 banda commune ti rond-point nga ba 500 rond-point mpe ekoma te ekosuka na kipe ya yo kipe yo wana sikoyo soki oyo bato ya inapti ozwi lisusu wana mpo bakomiso ti na rond-point mbongo yango yango wana eske kala ntango biso tokoli tobotami nzela oyo ezalaki boye te le vanium kutu ifale batika na bango nzela bato ndenge ezalaka na nango ebebi babambi na bango bamabulu ezalaki kutu bien ke ndenge basali yango boye babebisi kutu sikoyo na tokomela elanga te bongo ntongo tokomela elanga maladi kosukosu poussière eloko moko basali na nzela yango eza toyebi te babosana ke nzela oyo yango epesi bango mayele soki mpe ndenge nini toyebaka mpe te mpe bongo yo ozokende mosala olati kitoko okota na potopoto wana eza bien na yo munano. Bon, premièrement, ils en ont chargé à l'État. Zela tato lobby tomati, ils ont l'État. L'État de fois a responsabilité dans ma Zela. Et ça te que biso ben individu to ko sala Zela. L'État de kaka. Aya ko tala Zela na ye. Bazoleka si le site mama nga ezo mona to lembi ko lo bapono tila. Bon en tout cas bato azo souffrir makasi pour na likamba transport. Oko lomba wa kapela ti petit pont ozi suti libulu mweza liboso libulu wana obeti makolo ti ko pwenga. Tukeza passe pour na transport. Baba mama bazo souffrir bato azo kemma makasi pour na likamba tali transport. Nzela ezamana. Bon, à travers Nzela oyangona Kongola créé activité na ye. Maman bimina ndako ta mususu na 1000 francs. En maintenant nos transports et ça dépensé déjà 400 ou 600 francs. Na makolo na pont. Le côté autres ne pas dépasser combien. On a basa la tout baya ba bobisa Nzela pour mambo ça bien. Ndenge bomi ba activité surtout mingi ba activité koto yo vraiment na université eza ya beaucoup bato azotangisa bana la famille zo vivre si na bato baza na université moi basa l'activité eza te pona Nzela kaka mituke bele kimi komo ke na Nzela boulevard ke ba Nzela mususu ko ba amortisseur zo beba balam ezobukana bachasser ezokatana ma Nzela nini tomboka nini toko vivre ti lelo boye na ba situation. Merci. Ça aya ko benga na ngani sey ka ko sala ka boy